souffre? Pourquoi je souffre? Une émission d'enseignement et de délivrance pour l'édification de l'Église Corps du Christ. Pourquoi je souffre? Une émission conçue pour les guerriers de la parole de Dieu, les pasteurs Miko Bachika du centre missionnaire La Source des Vies. Pourquoi je souffre? Pourquoi je souffre? À travers cette émission, tout ce qui était sous l'emprise du diable ont été bénis, délivrés et guéris selon les livres des Jean, chapitre 8, verset 32. À présent, suivez l'émission.
Alors mama ya likambo na biso toza kolobela ezali bongo sur mabomba mia bana ya liboso. Le mystère le premier-né. Thierry Richi Nzamba Pambola yo apambola pe Shalamama apambola bino. Alors bien aimé pona kolobela le mystère de premier-né lingo banini mwana ya liboso. Mwana ya liboso. Tokozongela yango bien aimé. Na lingi na ntoke ne kotanga ba texte o totanga kilobi pe sima tokoyeba ko évoluer lelo na lingi to matamuke puisque toza jusqu'à dimanche. Alors toza na tobandaki na Exode chapitre 13. Tobandaki bongo na Exode chapitre 13 verset 1er na verset 2. Une série de versets. Tokobana na o totangaki lobi et puis après lelo tokobakisa ba verset mususu pour toyeba ko évoluer bien aimé par rapport ya mystère ya premier né. Pour ezamaka o toza ko inventer te puisque la Bible l'a dit, Bible lobela yango, Nzambe yemoko pe lobela yango. Bien-aimé o etali bana ya liboso. Alors tobandi kotanga premier texte na biso ezali bongo na Exode chapitre 13 verset 1er na verset 2. Soki bozana ba paya penza bomoni ke ifo balanda bolobi nazana interprète azali. Soki bolobi penza bolinga interprète bolobi na ngai na kotia ye ako interpréter. Nzamba pambola yo Fatuma Kezi Keliana Thérèse apambola yo Christelle avec un K apambola yo Ida Otabo. Tolobi bongo tozo bandana Exode chapitre 13 verset 1 et 2. Je lis au nom de Jésus-Christ. Amen. L'Éternel parla bazolo nzambe yemo mtazolo landanga bien aimé. Landanga bien. Balobi l'Éternel parla à Moïse et dit: consacre-moi tout premier-né parmi les enfants d'Israël. Tant des hommes que des animaux, ils m'appartiennent. Bien aimé, on a texte à liboso totangaki lobi. Ah, nazo sano ba rappel ya ba texte o totangaki po toye bako mata, Allez, change de compte. Je sais pas, puisque apparemment il n'y a rien là. Donc, Bolimbisa bien aimé, tout ça toujours na ba technique na biso toujours le kato bongisa po eloko moko yeba ko bebate. Alors on a texte auto tanga na Exode 13 verset 1 et 2. Nzambe nde azoloba bien aimé azolobela Moïse. Nzambe azolobela Moïse tangu bana Israël bazako bimana Égypte. Na moment o bana Israël ba bimina Égypte yoka Nzambe azoloba. Bien aimé na bobimi na bango Nzamba bandiko kweisa. Nzamba bandiko kweisa na eloka libosa kweisa li bien aimé. Nzamba azolobela mutu na ye azolobela Moïse. Alobi na Moïse, Moïse, consacre-moi tout premier-né parmi les enfants d'Israël, tant des hommes que des animaux, ils m'appartiennent. Donc Nzambe a exigé et pas Moïse. Nzambe alobi na Moïse. Bana nyonso ya liboso baza yangai baza yanga. Alors tant Nzamba alobi likamba consécration lingo loba nini elingo loba ko kaba na telemana wana bien aimé avant d'avancer na telemana muke wana kolobela na consécration tant to lobela consécration lingo loba ko kaba ko tika ko pesa ngai bana nyonso liboso bakoma yanga bazala yanga alembeka bana nyonso liboso Nzamba zo exiger bazala ya ye boneli bompete bana liboso bazala yoza mwana liboso. Est-ce que zala ga Nzambe? Est-ce que koma ya Nzambe? Est-ce que bakaba epa ya Nzambe to sala ka vina ondenge olingi bien aimé yango tozo mona ba pasi Nzamba lobi libota na ngezo kufa. Alors toke na deuxième texte na biso totanga ki oya ba texte totanga lobi to expliquer yango lobi naza ko sala rappel pona yeba kumata leka. Alors na deuxième texte na biso eloko nini eloba mikuna bien aimé yoka na deuxième texte toza bongo na Exode même chapitre 13 verset 12. Exode verset 12. Gypsy okenge gidananga Bible livre monsieur ezate kaka Bible kaka. Exode 13 verset 12 elobi boye
tu consacreras à l'Éternel tout premier-né, même tout premier-né des animaux que tu auras. Les mâles appartiennent à l'Éternel. Donc, Nzamba Zotalisa, bien-aimé, Nzamba Zotalisa, que premier nyonso ezaya ye, azo zongela, azo insiste sur alors, Moïse, premier-né nyonso yanga, tu consacreras à l'Éternel tout premier-né, même tout premier-né des animaux que tu auras. Donc, Nzamba zo insiste, ata ya bibwele. Tu expliques qui bien aimé, bibwele zanini, eza misala otozo sala. Salaire na liboso tozongela ngo na lingi na lobelango mingi te po tozongela yango. Après troisième texte, biso tozaka na Exode. Tozaka na Exode bien aimé. Tokei na chapitre 4. Exode chapitre 4 verset 22. Ah nazo kota Dindaga lisusu te ba mataka kaka fifi vonga. Ba mataka kaka Nicolette Mabanza. Exode chapitre 4 verset 22. Tant sous l'obé comment il va verset yango ana bien aimé nazako peso va verset lelo. Yoka. Exode chapitre 4 verset 22. Yoka ndenge nzambe azoyebisa Moïse apesi ordre alobi. Tu diras à Pharaon, ainsi parle l'Éternel. Israël est mon fils, mon premier-né. Donc nzambe azotalisa que Israël ndenge ezali wana, Israël azali mwana na nzambe, azali mwana na ye ya liboso. Donc Dieu insiste sur le premier-né. Nzambe azako insiste makasi likamba wa premier-né bien-aimé. Alors Israël, il faut que Pharaon yebaka que Israël azalaka mwana nga ya yambo. Israël azalaka mwana nga ya liboso. Donc ye Pharaon ko kanga mwana nga liboso te. Bien-aimé, nzambe azo revendiquer mwana na ye ya liboso. Mwana na ye oba consacré epai na ye. Mwana na ye ya liboso bien-aimé, nzambe azako insister que mwana wana Pharaon ko simba ye te. Pharaon tika ya kende puisque azali mwana na ye ya liboso. Donc Dieu parle de premier-né. Bien-aimé, pourquoi nzambe azolobe la deuxième nété, troisième nété, quatrième nété, nzambe azolobe la mwana suka te, mais nzambe azolobe la premier-né. Azako insister likamba premier-né puisque premier-né ezali mystère. Tozoko ba bien-aimé, lelo naza suna deux versets ya kobaksela bino, boyebi toza chaque jour tozo kende malembe. Lelo na kobaksela sous deux versets tozo tangango tout de suite. Et bon, après, et qu'on aide biso poto eba komata. Lobby mercredi, lobby jeudi, to komata lisusu, vendredi pe to komata, bon dimanche to eba ko clôturer. Alors, lelo bien aimé tozo bandana Exode chapitre 34. Komelangai, Edith Kelende, Komelangai, Exode chapitre 34. Guidananga, koma, Siska Kimia, koma. Exode chapitre 34, verset 19. Exode 34, verset 19. Je lis au nom de Jésus-Christ. Amen. Bien ko? Amen. Na sali bino ni boyo ka mte ama bebo. Ngam na tinga ko bota mwa liboso. Oh. Ba komba na eza makambo za biblique ezanga ite. Ngana na zo fungolo po bika. Exode 34 verset 19. Je lis au nom de Jésus-Christ. Amen. Tout premier-né m'appartient. Même tout mâle premier-né dans les troupeaux, des gros et des menus bétail. Bien-aimé, nzamba azongeli likambo ya premier-né, azongeli likambo ya premier-né. Azongeli likambo ya premier-né. Malanda kuna na YouTube, nzamba lobi tout premier-né lui appartient. Tout premier-né. Abi tout premier-né m'appartient. Même tout mâle premier-né dans les troupeaux, des gros et des menus bétail. Bien-aimé, tozo comprendre que nzamba zozongela kaka loko moko menina esmeralda. Matasadi la mvumbu. Zongela kaka loko moko. Bien-aimé, likambu ya premier-né. Mais pourquoi insistance pour bien-aimé? Tu commis déjà dans 4 versets, nzamba zolo belakaka, ba premier-né yanga. Eza lokolo mona ka bien-aimé ndoki azoloba. Surtout so yibi eloko na ye, aba loba kaka.
lobaka kezalaki yanga te zwa idée que obimaki na mwasi moko andoki bien aimé boyokana kofuta ye mbongo futi ye te mwasi wana nga banda oreklame yo loba kaka nzoto ayebi yango te loba kaka nzoto ayebi yango te mpo na nini eza badroit na ye nzambe mpe aza koreklame alobi premier ne nyonso eza yanga combien de verset totangi bien aimé oyo nzambe azo insiste premier ne yanga bapremier ne nyonso yanga bapremier ne nyonso yanga bapremier ne nyonso yanga bien aimé eza pamba te alors mpo na kosukisa mpo na journal oyo na batexte tokei sikoyo na nombre tokei na nombre chapitre 3 toza na nombre eza nsima ya lévitique kokende koluka na nouveau testament te s'il te plaît kolekisa l'air nombre eza nsima ya lévitique oyo eza balivre ya moïse nombre chapitre 3 nombre chapitre 3 toza bongo na verset 13 nombre chapitre 3 comme mama gida nanga yo komaka te komaka Nadine Lubaki komaka nombre chapitre 3 verset 13 je lis au nom de Jésus-Christ. Amen. Car tout premier-né m'appartient. Ah, Nzambe pena likamba premier-né, Nzambe qui Nzambe zozongela premier-né nyos premier bien-aimé. Nzambe zo réclamer au moins place au monde de la passe na vie. Nzambe zo réclamer yo bakaba yo wapi, bakaba yo panganga. Bakaba na ndako nganga to bakaba yo wapi Sabaot Mingudi. Bakaba yo wapi. Nzamba zo réclamer loko nanga bopesi yango nani yoka bien-aimé. Car tout premier-né m'appartient. Les jours où j'ai frappé tous les premiers-nés dans le pays d'Égypte, je me suis consacré tous les premiers-nés en Israël, tant des hommes que des animaux, ils m'appartiendront. Je suis l'Éternel. Tika na interprétons na lingala. Nzamba lobi na lingala bien-aimé. Na lingala nzamba lobi boy. Nzamba lobi boye, na lingala nzamba lobi, tout premier-né m'appartient. Les jours où j'ai frappé, donc abandi ko insisté bien-aimé que premier-né nyon soit zayaye. Alobi, les jours où j'ai frappé tous les premiers-nés dans le pays d'Égypte, je me suis interprété la lingala na bosan. Car tout premier-né m'appartient. Pour être bana liboso nyonso bazali yanga. Les jours où j'ai frappé tous les premiers-nés dans le pays d'Égypte, banda mukolo na beta ki bana liboso nyonso na mboka ya Égypto. Je me suis consacré tous les premiers-nés en Israël. Na komisa ki bana liboso nyonso ya Israël yangai. Tant des hommes que des animaux. Ezala ya batu. Ezala ya banyama. Bakoma ki bana nanga banda mukolo yo na beta ki bana ya liboso bato ya Égypto. Ils m'appartiendront, je suis l'Éternel. Abi bango nyonso bakozala yangai puisque nazali Nzambe. Voilà, bien-aimé, Nzambe a pambola bino. Nakanisi texte ezali clair. Nakanisi tozo banda siko kokota na mozinga mateya. Bien-aimé, à partir ya texte auto tanga na Nombre chapitre 3 verset 13. Awa tozo mona revendication ya Nzambe pe éclaircissement ya Nzambe par rapport ya ba premier-né. Nzamba lobi banda mukolo oyo ngai na bimisaki bino na Egypte. Mukolo wana na betaki bana ya liboso ya Egypte. Na betaki bana liboso ya batu. Na betaki bana liboso ya banyama. Nyonso na Egypte. Na betaki bango. Banda mukolo wana bana nyonso ya Israel oyo ya liboso. Ezala ya batu. Ezala ya banyama. Na betaki bango puisque na betaki bana liboso ya banyama pe ya batu pe mukolo wana bino bana Israel bokomaki bana na ngai bokomaki bana na nga bana nyonso liboso nazwaki bino bokomaki yanga ezala bino batu ezala bino banyama. Donc bien aimé soko comprendre bien depuis mukolo wana Nzamba s'appropriaki na ba premier-né nyonso. Nzambe bien aimé ataki loi ya sika. Pour Nzamba lobi bien depuis le jour là
Donc cela veut dire, à partir il y a mukolo wana, nzamba tsaki loi ya sika bien aimé. Loi o esala ike, bana Israël nyonso, soki kaka mwana Israël abotami, mwana libota na yaza mwana liboso. Il faut akoma ya nzambe. Il faut baboti na ye, bakende ko kabaye et pas ya nzambe. Bien aimé, comme pe na lobela ki, par rapport à ma prémisse, na lingi prémisse na tikango chapitre nango, yango na zone ngako mélanger en côté. Bien aimé, nzamba lobi eza la prémisse, eza la batu. O nyo sa za mwana liboso, depuis mukolo oyo. Ngai na bimisaki bino na Egypte. Tango na beta ki bana ya Pharaon. Bien mukolo wana loi ya sike bandaki. Banda mukolo wana esenga ike bino nyonso boyeba kokoma bana na ngai bobonzelaka ngai bana na bino ya liboso. Bien aimé, voilà oyo ezali bongo texte na biso place tozomona la revendication de Dieu. La revendication de Dieu par rapport au premier-né. La revendication de Dieu par rapport au premier-né. Pourquoi Dieu revendique le premier-né, bien-aimé? Puisque premier-né ezali sekite. Kozala mwana liboso na yebisaki bino que ezali blague te bien-aimé. Ezaka ka plaisir te ngaza mwana liboso. Ngaza mwana liboso. Ozo revendiquer héritage. Po yo mwana liboso. Eza bien. Neba ke kozala pe mwana liboso bien-aimé. Oza mutu oyo sengeli bakaba yo epa ya nzambe. Bakaba yo epa nzambe. Pourquoi? Puisque il faut ozala modèle. Modèle bien-aimé pour ozala modèle. Il faut kaka nzambe nde akamba yo. Il faut ozala consacré epa ya okabelanga bango pazali ya ngai. Poni ni nzamba sengaki yango bien-aimé. Nzamba sengaki yango pamba te. Parce que nzamba eti mabomba mi ya premier-né. Nzambe po a frappé Israël, a frappé Égypte. Bible ezali clair bandeko nanga balingami. Bible ezali clair. Bible lobi nini? Bible lobi que Moïse accueilli 9 fois epa ya Pharaon. Akendeke azongaka, akendeke komi yoyo bien-aimé, komi yoyo. Akendeke azongaka, akendeke azongaka, akendeke azongaka. Mais bien-aimé mukolo wana nzamba tali ba formule nyonso Moïse utilisé zatina te. Pour Pharaon ayoka. Seule chose oyo ekoki kosalema pour atika bino bokende, il faut na beta bana na ya liboso. Tango na beta bana na liboso wana prise à suka. Akoyeba ko résister te. Un roi akozala obligé aïba ko libérer bino pour boyeba ko kende. Donc nzamba yeba ki faiblesse oyo ekoki kozala na Moïse, pardon na Pharaon, ezaka par rapport ya ba premier-né. Yango komona bien aimé tango nzamba beta ki ba premier-né ya Égypte. Pharaon va résister, te mukolo wana bien aimé. Pharaon a libéré, a libéré. Kuta bengani Moïse, albozo biloko na bozo bana bino, albozo abatu so alboke ne boku malboka nanga. Po eloko ko salinga eleki bien aimé. Premier-né eza eloko ko sakanati. Premier-né eza eloko ko sakanati. Mais yonanga bien aimé, toyebi bien que Satan azalaka chaku ya nzambe. Satan azala chaku ya nzambe, chaku asalaka nini? A répétera ba geste na maluba o bat basalaka. Soki yo lobi, yé pas à répéter. Mais Azana a un sens na yangote. Satan c'est un faussaire. Il ne crée rien. Il ne crée rien bien aimé. Il ne fait que imiter ce que Dieu fait. Loko la comprenait que ce qui va bêtir moi la liboso, va détruire sa kamutu. Va détruire sa kamutu, va affaiblir sa kamutu. Yango wana Satan a comprendre nzoka ndeza la gaboye. A mona ki prison n'est pas nzambe. Loko la mona ki prison n'est pas nzamba lobi bon. Ngape na bana ko sala yango. Nzambe lokola ayebaki déjà que Satan sa imitateur na ye. Nzamba salaki nini? Yango na mbala moko bien aimé toti kotanga ngona texte awa nzamba lobi depuis mukolo oyo na betaki bana liboso na Égypte mukolo wana bana na bino nyosa liboso bakomi yanga. Pourquoi nzamba sengaki bana liboso bakoma ye? Dieu a demandé cela pour na ko mettre bango à l'abri. Nzamba yebi que Satan a ko luka a venger. Mais vengeance na ye ako vengeance na bana liboso. Po bana liboso baza symbole. Bana liboso bien aimé baza likondi. Bana liboso baza bato kosakana te. Na famille bana liboso nde ba edikaka baleki. Ba soki ba parents ba kufi mwana liboso mta reprendre relève. Mwana liboso soka baby famille baby. Mwana liboso soka bonga ko bongsa baleki na ye. Donc mwana liboso bien aimé azamu ta kosakana te nza balobi. Ah. Ndenge na beti Pharaon boye. Na yebi ke Pharaon akoluka a se venger. Akoluka a détruire bana liboso nyonso ya Israël. Yango wana nakopesa enzela te. Nakopesa enzela te. Yango wana siko esengeli na sala nini? Esengeli nazwa bana nyonso liboso ya Égypte
bakoma yanga bazala à l'abri nzamba senga ki bongo po bana liboso bazala à l'abri abatelaka bango afin que Satan atango koya bien makuta bana wana nzamba se abatela bango yango wana nzambe omoni jour wana kako abetaki bana Israël ya Egypte jour wana lobi banda lelo o ya bino bakoma yanga po bazala protégé puisque c'est moi seul qui est la ville de refuge kaka ngai na ville de refuge o nga na bate nazo batela muto ayebi ko simba azalité yango wana nzamba senga ki yango bien aimé mais malheureusement na mokili tozomona mama zora bakisi muto atambolaka na yebaki ndeko bakisi nani mwana na liboso ayeba secret nyonso banganga nyonso ya achangeaka mwana liboso ayebi mama kindumba azotinda ne mwana liboso akende kosala kindumba po aya na mbongo balesa baleki mama okabi mwana na o wapi otie mwana na o wapi nzamba lobi satana lokola na beti bana ya liboso akoya vers bino mpona kobeta oyo ya bino yango wana botikela nga oyo ya bino mama eske oyo ayo tikela ye epai ya nzambe to tinda ye mwana oyo abanda kindumba po aleisa famille mwana oyo abanda koyiba po aleisa famille exemple nini modèle nini bien aimé omoni place pasi ebandi na libota na yo otia expose mwana po mwana nyonso liboso oyo bakabi epai na nzambe te bien aimé azali mwana oyo aza cible epai na satana aza cible munene epai ya satana kobanda kobeta ye okomona mwana ataza mayele na classe akosisa ne classe mais po azwa mosala eza te satana aza kotia ye na eto azokanga ye bien aimé aza koasphyxie ye suka nini bakopropose mwana oyo soko lingo zwa musala kota na loge boy soko lingo zwa musala kota na loge boy mwana wana tango aza mwana libosa otala bon na kosuka wapi na tangi pe classe ebele musala ezomona na te tikaka na kota na loge puisque parent nanga mama zo espérer nanga papa zo espérer nanga baleki nyonso miso bango ezepa nanga tikaka na kota loge po na zwa moyen kosalisa fa omoni objectif ya satan yango somona bayaya ebele bien aimé bakota ba loge bien aimé pétant bakota loge Satan a menteur, le père de mensonge. Satan a menteur bien aimé. Tant azo koti sa bango loge. Ezalité pour ba apambola bango. Au contraire pour azwa porte d'accès na kati ya famille. Satan a besoin azwa porte d'accès na kati ya famille. Yango komona yayo ya liboso. Tango akoti ba loge bien aimé. Eloko nye ko salema. Eloko koya ko salema. Yaya liboso afungoli porte na baleki na ye nyonso. Yaya bien aimé komi ko sacrifier baleki na ye na loge. Yaya komi ko sacrifier mabota ya baleki. Yaya komi ko sacrifier mabala ya baleki. Yaya komi na kolia baleki na ye. Bien aimé pourquoi? Puisque eza mwana liboso aza na autorité. Kozala mwana liboso bien aimé. Eza eloko pamba te mwana liboso aza héritier. Yem taza ko hériter autorité ya ba parents. Eza blague te. Soko moni na Bible bien aimé bato ba wela kozala mwana liboso eza pamba te mais soki mwana liboso basi ba récupérer soki basi ba récupérer bien aimé na mona ténèbre puisque nzamba sengi bana liboso po ayeba ko protéger bango a protéger étude na bango a protéger vie na bango po nzamba ebe importance ya bana liboso alors bisoki bana liboso ba réussir bakosunga baleki bakosunga famille yango boyelanga bango bokabelanga bango ngai na batela bango mais bien aimé yo memaki ya yo te tala lelo Satan a récupéra Satan soki a récupéré directement te akoko beta mwana liboso bien aimé abeti yaya na bino liboso komona yaya na bino liboso bien aimé akola mukolo mais avandaka kaka epa baparent aza na 50 ans mais avandaka kaka epa baparent abimi azongi mère biloko nano ebeli te oh gaillard zéro mabe penza mabe makasi mais faut ya gaillard zéro te ezali bien aimé Satan azwa ye mama akaba epa ya nzambe te mama akaba epa ya nzambe te yango Satan aza koprofite Satan aza kobebisa bomo ya yaya oyo yango komona yaya liboso abota na mibali ndengo po yaya liboso bien aimé na yebisaki bino ke aza lokola mutu ya train ya liboso aza lokola mutu ya train so ezokende bien aimé tout dépend na mutu na yango soki mutu ya liboso kaka bien aimé déraillé soki mutu a train déraillé bien aimé bavagon nyonso oyo eza image ya baleki oyo eza na nsima ekosala nini ekoya kodéraillé yango Satan ayebi eloko wana olobi tika
na baby sa vie ya yaya oyo yaya mukolo me abota na Antoine abota na Libera abota na Simon abota na André abota na Blaise mikolo pa azobota na Jojo yaya nini oyo bien aimé yaya nini oyo akomaka baleki boye bangaza yaya na bino boye bangaza yaya na bino yaya modèle nini Satan azwa boseka ete bien aimé ezali nde faute ya baboti tosalaka makambo na kozanga koyeba baboti bien aimé bakabaka bana epai ya Nzambe te yango wana omoni lelo bayaya mingi ya liboso bien aimé vie ebeba baleki bazoluka gauche droite yaya akangamaka na lopango ya famille nga héritier boyebi te lopango oyo oh yaya oza na maboko mibale oza na makolo mibale okoyi mpe koluka vie otikela mpe ya yo me yaya oyo akoluka vie ndenge nini bien aimé Satan asa azwa ye mpo na nini bakabaka ye epai ya Nzambe te soki bakabaka ye epai ya Nzambe Satan akosimba ndenge nini bible obi oyo Nzambe asimbi na loboko Satan akoki kobebisa te yango wana Nzambe asengi alobi baboti bana nyonso liboso bobonzelanga bango mpo na yebi Satan lokola na beti bana na ye liboso kuna na Egypte akoluka mpe oyo ya bino ya liboso ya imitaka ngai akoluka bana bino ya liboso ayeba kobeta bango afin que a se venger afin que abebisa ba vie na bango yango bien aimé ozomona ba problème eza na ba vie problème eza na vie ya kosakana te likolo ya premier né kozala premier né eza elengi eza malamu bien aimé tomoni bato babundela yango kozala premier né na kopesa exemple David na ndeko na ye Ezau babunda likolo ki premier né babandi kobunda banda libumu ya mama banda libumu ya mama bazowela na ya kobima liboso bien aimé pamba te puisque ki premier né eza eloko moko eza mpe privilège eza mpe malamu bien aimé kozala mwana liboso eza mpenza malamu kozala mwana liboso yango babundaki banda libumu bien aimé soko tali Jacob lokola azwaki premier né na libumu te mazalaki akolula yango alulaki yango kaka bien aimé tala premier né azalaki confident ya papa donc héritier ya papa tango papa ifala pambola alukaki nani alukaki Esaú mpo Esaú nde azalaki premier né yango wana Jacob akomprenaki alobi te place oyo ngai fo ezalaka ngai bien aimé aviyaki place ya premier né pamba te puisque kozala premier né eza privilège ezali privilège bien aimé puisque même Yesu ye moko aza premier né de Dieu kozala premier né eza eloko kosakana te bien aimé eza eloko kosakana te yango moni Jacob na mayele azalaki nango bien aimé aye koluka moyen nyonso po asomba place yango ki premier né asomba yango po asilisa histoire bien aimé asomba tala na bamabota na biso bien aimé soki papa akufi soki balingi basala cérémonie bakosala yango na mutu ya premier né bakosala na mutu ya premier né bakobabino baleki bovanda omona groupe moko ya bato ya famille to banoko to bamama leki batata mwasi bakobenga na basangani ya babengi yaya na bino ya liboso bazwi bamemie quelque part basali babiloko ntango so batransfere pouvoir moko maléfique batikaka yango na bapremier né bien aimé premier né ate oza na poto ate osambelaka keba oza mwana liboso bien aimé omona ebembe kufi na Afrique bazo insiste il faut ya kaka pourquoi ya puisque toi tu es le premier né il faut pouvoir maléfique wana batikela yango yo dondo nango na famille pour au servir diable au servir na ba intérêt ya Nzambe te au servir Nzambe te au servir Satana na puissance wana na pouvoir maléfique wana oya ki premier né yango wana bien aimé monaka na ba cérémonie soki baboti bakufi bato misu mine balukaka mwana liboso bakosala cérémonie ntango so bakokotisa na ndako moko boye bakotisi ye na ndako bakangi ye na ndako okolobisa mutu te vandaka na ndako wana bazosala nini bien aimé baza kosala misala na bango ya bakadi ya pemba ya babuloji bazosala mosala babuloji bien aimé ki premier né eza responsabilité na yebisaka bino eza masekite bien aimé alors nalingi lelo natalisa bino ndenge Satana azo-opéré bien aimé na nzela ya bapremier né azo-opéré na nzela ya bapremier né soki akangi misala na yo te soki asali te ke yo botaka bibota soki akoluka tous les moyens possibles kaka mpo adétruire vie na yo yango omonaka même na bafamille bien aimé makambo oloba eza ebele mpenza ebele omona te likambo ya premier né même na Rachel na Léa omona likambo ki premier né yalaki te
là-bas na ye oh te il faut liboso mwana liboso bien aimé ayebi tina premier nezali sekite bien aimé premier nezali sekite il fallait les ya bala mubali o ya lingaki mais balise mari de nuit balise mari de nuit bien aimé premier ne ba pese mobali ya butu mabe makasi penza mabe makasi yo oza premier né tala na vie na yo tala poids eza na sima na yo oza obligé il faut réussir o aider baleki na yo o aider famille na yo poza premier né mais bien aimé oko aider bango na nzela na nzambe oko aider bango na nzela satana te alors nalingi natalisa bino bien aimé exemple moko ya premier né na kati ya bible premier né ya liboso na kati ya bible eyebisi biso boye nzambe asali Adam na Eve atie bango na Eden ntango atie bango na Eden nzambe aye kopambola bango alobi soyez féconds multipliez-vous remplissez la terre donc nzambe apesi bango nzela ya kobota bien aimé baboti premier né na bango kombo na ye Caïn baboti mwana liboso kombo na ye Caïn tant baboti premier né na bango eloko ni esalami bien aimé bayepe kobota mwana mibale mais pouvoir ezalaki na premier né mais bible ekotalisa biso tangu nzambe atiaki bango na Eden bazwaki visite moko ya mabe visite bazwaki ya mabe ezalaki nini visite bazwaki ya mabe ezalaki ya nyoka akotaki ti na Eden akendeki kovisite bango ndenge nyoka akendeki kovisite bango na Eden nini ekomelaki bango bien aimé balobi ke nyoka ayebisaki bango mbuma yango ebolia ekofungola bino miso ekosala bien ntango balie mbuma wana bible etalisi biso clair ke miso na bango efungwami estce bazalaka aveugle te bazalaka aveugle te miso efungwami bien aimé cela veut dire bazwi kindoki mutu bien aimé kindoki bazwaka ngo na voix orale na nzela ya kolia bazwaka na oral na nzela ya kolia landanga malamu bien aimé batu boni bapesaki yo mapa bapesaki musuni na moi na butu baye kofungola misu mpona musuni oyo ozwaki bien aimé kindoki ebele pesama na nzela ya kolia mpe ya komela soko tali même Judas Iscariote bible lobi nini tango Judas azwi morceau balobi Satan entra na lui donc azwi kindoki mbala moko tango alie morceau Satan akoti kati na ye bien aimé na nzela ya kolia nde bato ebele baza kozwa kindoki bato ebele bazwi kindoki na nzela ya kolia Satan akoti kati na ye bango mpe balobi ke Adam na Eve tango balie mbuma eya pomme te balobaki kaka mbuma yo koma kolobela biso pomme tango balie mbuma balobi misu na bango efungwami donc cela veut dire balongwe na misu mibale lokola yo na nga bakomi na misu mine bato misu mine Saint-Esprit akotaki kati na bango Satan anda akotaki kati na bango bien aimé Satan apesa bango kindoki moni départ ya kindoki na mokili kindoki banda ne place wana kindoki yo mtoto na kindoki yango euta wapi kindoki euta place wana bien aimé euta na dana Eve tango bazwi kindoki na bango bien aimé salaki nini baye kobota baboti yaya liboso premier né ya liboso kombo na ye Adam premier né nyonso na mokili ya masumu po premier né ya nzambe eza Yesu mais premier né ya mokili ya masumu Adam Caïna bien aimé tango baboti Caïna sima nango bayepe kobota mwana mibale ale komi nango normal mais Caïna sikoyo eloko ni elekaki bien aimé lokola azalaki mwana liboso nde aheritaka oyo eza libula ya bapapa na ye libula ya baboti na ye to héritage ya baboti na ye bien aimé eloko ni esalaki baye kopesa mwana oyo Caïna kindoki bapesi Caïna kindoki Caïna na kozwa kindoki eloko ni esalaki ye mwana liboso aza censé aprotéger baleki na ye mwana liboso aza bénédiction mpona famille mpona baleki mwana liboso azwaka relève mais bien aimé relève oyo akozwa esengeli ezala relève ya malamu azozwa esengeli ezala ya malamu
Mais son héritage est un malamouté. Héritage est un mabe bien aimé et qu'on nuire na baleki na ye. Yango zo mona kaina en tant que moi na liboso azui oyo mama na yena tata na ye bazalaki nango bazalaki na nini bazalaki na kindoki Adana F bazalaki na kindoki. Bien aimé, tangu kaina zui kindoki wana eloko ni aiko sana yango. Asalaki nango nini bien aimé. Balobi ye ya liboso na place à protéger leki kaina ye ko boma leki na ye ye mwana liboso premier né bien aimé premier né oyo azalaki ya nzambe te. Bible est claire, Bible zolobake Caïn était du diable. Babi, Caïn était du diable. Ce qu'on comprend que Caïn était du diable, cela veut dire que Caïn n'a pas été consacré à Dieu. Caïn azalaki consacré dans Zambete. Yangona Caïn azalaki ya diaboulou, ya Satan azalaki moulogi bien aimé. Bana liboso boni bazaba lokola bien aimé. Azaye ko sala makambo ezalaki malamu te. Nzamba sepelaki na yete. Oko sala mwana liboso tango zo sala makambo za malamu te. Nzamba ko sepela na yote. Yango nzamba sepelaki na kaina te. Eloko ni ko botela ye bien aimé. E boteli ezua. Wana ba caractéristique ya ba boulogie. Ba caractéristique bien aimé ya ba ndoki. Ya na bino liboso na ba ya nso liboso te hein. Ko sala confusion te. O ya bino aza bien. Nazolo ba voisin. Na lo ba ya ba voisin wana ya bino aza bien. Hey, ma bepenza yana bina liboso zuwa na baleki pona nini baboti bakabaka epa ya nzambe te bandiko nazoka pe mafoti pe baboti te bayebaka na bango nzambe te bayebaka nzambe te tant batiki yaya kaka boye Satan a profité à récupérer Satan a récupéré yaya lelo yaya koma base ya malheur na bino azana pouvoir sur bino pas à moi na liboso azana même sur bino pas à moi na liboso bien mais lokola bakaba epa nzambe te ki mutema mabe ekota yango mutema mabe ezalaki na kaina bien mais ngai komona élévation ya leki te babi ke nzamba agréya ki leki na ye nzamba sepela ki na leki na ye abel mais yaya yo kaki yango mabe yo na poto est-ce que ya na sepelaka na yo ye mwana liboso asepelaka no te pe bapasi ozomona na poto po ye aza ya na yo aza na pouvoir kozala mwana liboso eza pouvoir ya moko mwana lisa bahéritier muta liboso ezalaka yaya bien aimé yaya nde atikelaka biso mabele yaya aluli leki na ye ayoki motema mabe na leki na ye po yaya ebaki nzambe te yaya bakabaki epa ya nzambe te yaya bakabaki epa nzambe te bien aimé yango na yaya mutema mabe oyo azo epa baboti ekoti epa na ye bien aimé azoboma leki ne kashi comme ça azoboma leki na ye abomi ye bien aimé bayaya liboso boni jaloux na baleki bien aimé leki akotinda mbongo na ye bosombelanga boye bosalelanga boye yaya liango musuku tatindi mbongo bobayelanga mwasi yaya lie mbongo wana liboso na papa bayoka na papa balie mbongo leki na bango atina babayele mwasi mwana liboso azobeta petelo nga mwana liboso yaya na bango liboso mais est-ce que zo protéger baleki na yo Ozui mutema mabe tel que vos pères vous l'êtes aussi. Olingi avancement ya baleki te. Nyonso wana pona nini bien aimé puisque oza mwana liboso Satan akota kati na yo. Nenga kota ki kati ya Caïn. Satan koti kati ya Caïn bien aimé. Pes Caïn akomi ko jalouser leki na ye. Bayaya boni na bayaya nyonso te me mingi. Boni bien aimé. Bazo baleki na bango lokola ba adversaire. Bayina baleki na bango. Leki azazo souffrir pour mutateka eza yaya. Muta bundisaka eza yaya. Nere Kaina bundisaki Abel. Bien aimé. Nyonso foti ya Kaina te. Foti ya baboti. Baboti bakabaka Kaina te. Poni baboti bakabaka Kaina te. Puisque bango baboti balongwaka déjà na présence ya Nzambe. Bien aimé toti na ba famille. Oh ba parents na biso mingi.
balongwaka na présence ya nzambe bayebaka nzambe te baboti na biso bayebaka na bango nzambe te bakendeki kosalela bakisi bakendeki kosalela bazebola basirène des eaux bakendeki kosalela baesprit de forêt bakendeki kosalela biloko nyonso bien aimé pouvoir wana nyonso des fois yango bazotika yango na yaya liboso yaya wana liboso ntango otika na pouvoir wana eza pouvoir satanique biloko angana eza biloko angana bien aimé yango wana komona ntango bakozwa yango batike pa yaya oyo yaya wana bien aimé mutema mabe kokota yango akomi ko détruire ba vie ya baleki na ye yango wana bien aimé nazotalisa bino ndenge tozobota bana bien aimé ngai na yo lelo tozoyoka liloba na nzambe ngai na yo lelo toyebi nzambe bien aimé bana na biso liboso tokaba bango epai na nzambe tokaba bango epai na nzambe bien aimé nana kama kona koyo kopesa bino okomona mama Anne nakozongela mama Anne sima mama Anne tango abotaki Samuel Samuel azalaki mwana na liboso mama oyo akendeki kokaba Samuel epai ya nzambe tango akabaki Samuel epai ya nzambe bien aimé Samuel akomaki prophète munene yokanisi eloko nini Samuel abandaki kosala tango nyonso abandaki kobondela mpona mama na ye azobondela mpona baleki na ye azobondela mpona mama na ye azobondela mpona baleki na ye yango wana vi ya mama Anne ebimaka na pasi tozwa bana na biso ya liboso tokaba bango epai ya nzambe bien aimé bible ezotalisa biso bana baprésentaka bango epai na nzambe mais oyo ya liboso bakabaka bango epai na nzambe il y a une différence bien aimé mpo kozala premier ne eza blague te nayeba mama ebele mama azalaka kobota te mais ntango akepa nganga asali so bamakambo nini mama wandi kobota aboti mwana liboso après aboti bana ebele lisu na nsima bien aimé omoni déjà eloko wana mpe soki nzambe asungi na kozongela yango donc nganga asali ke mwana liboso abotami ya baleki balandi na nsima donc eza très dangereux bien aimé yo mwana liboso mama no azalaka kobota te abotaka na nzela nini soki akendeki epa nganga oyo basalisaki ye basalaki boye yebake mama bakaba yo déjà d'office le mystère de premier-né nakotalisango bien aimé malembe premier-né basibisaka bakomba ya kosakana te premier-né akoki kozala sambelaka mais diable lokola alingi azwa libota akosala tout a détruire vie ya premier-né akobloke bafer akobloke mabota na ye akobloke mosala na ye okomona otanga mais pozwa mosala eza problème nyonso wana mpona nini ngambo ya mwana liboso cible bien aimé bazomona kaka yo bana kaka yo bien aimé po ntango bandoki bavandaka na réunion na bango ntango balingi balobela libota oyo bazotana mwana liboso aza nani mwana oyo tokobunda na ye aza nani biloko oyo papa wana azotika tokobunda nanu na mwana liboso mwana ngo aza nani bien aimé mwana ngo eza yo yango wana komona bitumba ezoya makasi bien aimé bitumba eza makasi na bana liboso wana bitumba makasi to kindoki to bakoluka babebisa yo to bakoluka bakanga misala na yo bakanga mabota na yo babebisa santé na yo po oza mutu ya train bien aimé oza mutu ya train terroriste ya bien terroriste oyo ayebi mosala ki terroriste bien aimé terroriste oyo ayebi mosala ki terroriste soki train akoluka vise kaka mutu akoluka vise mutu mpo ayebi ke une fois qu'atteindre mutu vagon nyonso asime koderaye ederaye nyonso bien aimé yango moni komba ya mwana liboso bien aimé maboso séminaire oyo tozokende nango bien aimé lobi jeudi tozali vendredi toza mpe na bino samedi toza na likambo ya libala le mariage selon Dieu place tokoloba le piège du diable dans le mariage omoni diable alukaka kaka partout kaka détruire kaka mpe dimanche tokobondela mpona bapremier nyonso tokobondela mpona bapremier nyonso soki même oza na église na yo peut-être pasteur no ayebi makambo oyo te bien aimé nayebi te mais oyo aza na possibilité luka oya na mwana no ya liboso bien aimé tobondela mpona ye luka oya na mwana no ya liboso nakobondela dimanche eza journée ya prière oyo nakobondela mpona bapremier nyonso ata azotanga na ye ata siko mabe nano ekomeli ye te bien aimé kaye mabe ekomaka mbala moko te kaye ntango azoboma ndeko na ye asi akolaki bien aimé kindoke ekokoya na nsima blocage ekokoya na nsima na ye bapremier ne atanga classe mais makambo ezosimba te babi l'homme prudent voit le mal de l'un se cache
yango premier né nyos bo memelanga ye dimanche. Dimanche bien aimé kilte oyo ezali dédié na ba premier né toko bondela pona ba premier né nyos. Peut-être papa yo moko posa premier né. Nanu ba kaba yo pa nzambe te. Okoya ko mi kaba yo moko pa nzambe. Donc na ko bondela na yo papa. Oza premier né, maman oza premier né. Na mwana no boti premier né na ko bondela pona bino nyos. Peut-être on a lobela ba premier né. Ba premier né baza ebele. Na ko pesa exemple. Maman na papa balan ba boti mwana liboso aza premier né. Papa abota avant. Yene na ye ezali mwana ba boti na mama. Mwana ye liboso na kata libala. Na ete so famille recomposée. Po to lo banane. Pas moi no liboso. A relaxa mwana o ya boti. A mwana nga liboso ye. Oh azaka mwana nga na docteur mais en réalité ça mwana mobali nanga. Mais oya nga liboso ye. Donc maman peut tango za ko ya. Ko exclure mwana mobali na yote. Loba aza mwana na biso liboso po aza mwana mobali nanga. Mais ngape na mwana oya nga liboso. Donc bango nyos baza bana bino mais bana mibale bazomona neti bana liboso. Ba premier né bango wana bien aimé. Enfant unique aza premier né. Enfant unique aza mwana suka aza pe mwana liboso. Kilte oyo kozala dimanche kozanga ngote bien aimé. Oya to kabayo pa na nzambe. Oya to kabayo e pa na nzambe po bitumbe za makasi bien aimé. Premier né azalaka cible. Tala vie omenaka. Tala ba combat ozwaka bien aimé. Yom toza premier né. Des fois comprendre te ba combat zo uta eza plus que za comme premier né. Bazo ciblé yo. Tolo ba même par rapport au héritage. Yo kan si so bozo wela le pango na batata mwasi. Batata mwasi ba viser ba leki te ba kotala yo yayati. Ba kotala yo yaya. Oza cible munene premier né. Papa mwana na yo wana pe sima na yo ye pas za cible. Mateo nazotea. Bien aimé, eza pona ko fungolo misu. Omoni nzambe awa touti ko tanga ngana yo na nombre 3 verset 13. Nzambe lobi banda mukolo na bimisa bino na Egypte. Banda mukolo na banke bana nyonso liboso ba komi ya ngai. Bana nyonso liboso ba komi ya ngai. Donc bien aimé, lokola yo ba présentaka o me ba kabaka yo te. Siko il faut ya to kaba pa na nzambe. Soko monye pa na bien te. Pour me zate kenda te na église ensemble na loba pasteur. Na la ndai pasteur miko ba chika. Yango na ye po kabanga pa na nzambe. Mais il faut ça pe na révélation pe na grâce wana. Agoza ne pasteur malamu na lobi tenga leki ba pasteur nyos. Mais muto a pesi révélation. Maka mingi bongare sala mananza na ye. Puisque yende nzamba pesi révélation wana. Premier né. Ils ont responsabilité. Ils ont fait un combat. Premier né. Aux amants na liboso. Ils ont bien. Oko konza baleki na yo. Yonde héritier na libota. Yonde mtozo régner na libota. Ils ont bien. Mais. Yeba pe aux amuto à train. Satan azota la kaka yo. Satan ako bundisa yo kaka. Satan ako lukelo makambo. Nzambe ye moko. À comprendre que le mystère à premier né. Il y a un point sensible. Et ça, il y a bêta bana liboso ya pharaon. Si kana bêta bana pharaon ya liboso. Na bêta bana pharaon ya liboso. Parce que na bêti bana liboso. Pharaon a corrigé souté. Bien mais 9 fois Moïse a pas pharaon. A beti pharaon ba play ndenge na ndenge ba magoro no ba bima ma e koma makila ba kake beta ba grele kweya bien aimé a sala ndenge nyonso mais pharaon ayokate mulili l'Égypte mais pharaon atikate mais tant ka nzamba beta ba premier né Égypte kwei bien aimé et voilà pharaon bon bobi magara puisque point oyo eza sensible on a ko résister. Il y aura dit Pharaon, mais Pharaon pas eu arme. Oh, a utilisé contre Bisso. Il y a ma bota mon bezo kweya. Pourquoi? Puisque va atteindre premier né. Va atteindre premier né, va toucher premier né. Aux a premier né, ils a bien. Aux a premier né,
eza privilège baleki bakotosa yo ozo remplacer papa ozo remplacer maman mais yebake komba pe nyos eza na yo komba wana bakopesa kindoki so bapesa kindoki te bakobebisa vie na yo bakopesa maladi so bapesa maladi te bakokanga finance na yo okomona oza na profil kitoko otanga baklasse ebele oza bac plus 20 mais zwa mosala tomona mpo na ngambo banguna kuna ntango bavandi balingi badétruire famille bazotala mwana ya liboso adayaka atangi klasse ebele tokotala kozwa mosala tokotala place ya kozwa mosala bien aimé pourquoi bayebi ke soki yo ozwi mosala okosalisa libota okosalisa baleki soki babloke bakote oyo te suka nango bien aimé bakoki koboma yo mpo oza premier ne biso bayaya na biso ya liboso bango nde bande kosalisa famille lelo bakende bakufa avant bakufa jeune pourquoi parce que Satan a ya na bango liboso yem ta kosalisa bango tika na abattre ye yango wana bien aimé ebele bakufa à cause ya kozala premier né yango wana dimanche eza kilta kokaba oyo nyonso aza premier né ezala baboti ezala bana oyo nyonso aza premier né bien aimé toza kokaba ye makambo nazoloba eza makambo na fabriqué te tika natanga lisusu totangaki nombre 3 Nombre 3, verset 13. Nombre 3, verset 13. Peut-être aux ubis sont à Sima, bien aimé. Au côté na Sima. Yoka nombre 3, verset 13. Je lis au nom de Jésus-Christ. Amen. Car tout premier-né m'appartient. Les jours où j'ai frappé tous les premiers-nés dans le pays d'Égypte, je me suis consacré tous les premiers-nés en Israël. Zambabi banda mukolo na betaka ba premier en Égypte banda mukolo wana na décida bana nyonso liboso ya Israël bazala bana na nga pourquoi kala wana batelaki bango te à comprendre que Satan a changé combat et que l'on pas ba boti de fois comme na ba premier né et comme na ba yaya liboso bien aimé oza yaya liboso tala ba combat ozozwa tala vie na yo bien aimé ozo bundo simba te ozo sala nyonso ezo bonga te ozande na bitumba maladi oba bomaka papa na bino ekoma na yo mtokoma ko bela maladi o papa bela bien aimé pourquoi puisque balingi yo ndenge bazwaka papa bazwa pe yo yango na omoni bien aimé ndenge bazwaka Adana Eve na nyoka azwi pe Kaina bien aimé na kindoki. Voilà, Nzamba Pambola Bino bien-aimé. Waneza Moumbu Nabino, frère Miko Bachika. En direct de Paris, na Argenteuil. Nzamba Pambola Bino à Pambola Bino. Na komi na souka lobby bien-aimé na 18h, juste. Toza bon l'église ko bondela. Nzamba bate la biso ba premier né. Avant baboti ba kaba biso moko to banana komi kaba pa ina Nzamba. Tant que baboti pe akabaka bisote yo moko déjà bana déjà komi kaba pa Nzamba. Mais na suka nango logo ya kokaba elekaka na nzela basali na Nzambe dimanche oya. O bana kosenga jamba na Nzambe mawa na Nzambe kota kati na bomo ina bien aimé. Po bitumba eli. Premier na oloba. Maka premier nete. Mais ba ya liboso ba kufa. Lelo yo mto tikala neti mwana liboso za premier né. Donc yo pe il faut akabo puisque na liste ya diable mutaza na yo. Donc il faut yo po kabama. Yopo kabama. J'ai dit il y a une différence entre la présentation et la consécration. Pour au botima liboso botima mbalo botima la misatu bango nyonso au présenter bango ndenge moko. Mais kokaba ya premier né eza différent na ba présentation wana. Yamano moni ane so tali ane nga ndeko kokaba Samuel ezalaki différent. Ezalaki différent bien aimé. Zamba Pambola Bino a Pambola yo Demond Raïssa Mohamedou Malga Guy Dananga 6